ye tata nzambe nkolo yezu elimu santu na kati na musuni na biso tokamati satani tolati toitie na kati na nzutu na biso yangwana biso batu mwindu nde tozali na mindondo ebele bato ebele bayibaki ete mutu na liboso asalamaka azalaki mundele wana tokujungila yango lisusu te mpamba te tosi tolubila yango mbala na mbala mutu mwa liboso ezali yo mutu mwindu yo mutu osalamaka liboso na ntina na mabongo na biso tobebaki kubeba na biso ndenge nkolo yesu aye na kati na mukili akufilaka mpona mundele kaka te akufilaka mpe mpona yo me kanti mpona nini biso mpasi na biso ntina mokolo malelo ezali tina mokolo malelo muntu mwindu azali kaka na pasi surtout na ntango oyo tozali na yango ezali periode moko totraverse nanu yango te toyibe malamu na la guerre 40-45 pardon 14-18 ezalaka position moko ya ndenge mosusu ezalaka transfert ya likambo moko ebumbani tina mokolo malelo na tina wana nde tookaka pavasi moki mbango ya 1910 alobaka ete na kubuta mambala ya mibale na 1918 ye azali vivant ndenge nini aya kobutama lisusu bapapa bamama makambo ya tata nzambe mazali komplike musuni na mutu ezali ndaku ya nzambe kasi ntango oyo mpona ntina na masumu na biso tobongoli yango ndako ya satana ya solo ntango mosusu banda mokolo oyo tozwaki batisimo bato bandimaka yango te me ezali réalité soko mutu azwi batisimo soko mutu wana akoki kokufa akomona tata nzambe na ntina nini pamba te likambo moko mosusu ezali te oyo okoki kolongola lisumu na mutu awa na kati na mokili soko bateme te ndenge bakoyamba bato na ntina nini bango bamundele baprofete ya mokili mobimba bango baye na monkoto 87 esika ngana kozalaka bango balubi ete muntu mwindu ozalaki na boloko na yo 4400 ans kasi ntango oyo boloko na yo esili boloko na yo muntu mwindu esili kasi nani akookela yo soko tali ndenge totungi ndako oyo na mbola mitano tokoyibaka yango ntina te me tozali kokende etikali moke tokoyiba ntina mpenza na makambo oyo nzambe abongisi mpona biso kasi biso bato tobongisila makambo wana nakanisi soko tokokoka na yibi te pamba te tosali nyonso tu totumbuli maboko toleki na likolo na kuluzu tosali retraite sikasika tozali kobundaka na soirée meme mpasi ezali na njutu kasi il faut tobusana mpo ate toluba musuni na mutu ezali temple pone nini tokojwaka maladi bele na ntina na lisumu soko lisumu ezalaki te nde tokojwaka na biso maladi te musuni na mutu ndaku ya nzambe sikasika oyo tobongoli yango ekomi ndako ya satana yango wana tozala kobunda na basoire tolingi koluka likambo moko ya kitoko
soko tokolanda pamba te mokili mozali kokende na butu na loti ndoto ndoto moko ya somo yebangisi ngai tomoni ete solo on dirait tozalaki na ville moko monene e na ville yango mbula mpe ezalaki na yango te kasi mai maye mai wana mayaka na vitese moko kosekana te moyen ya koluka nzela mpa te okima ezali te mais tomonaki on dirait mire moko ya monene donc soko muntu abuti na mire wana mbula mai wana makozwa ye te kasi namoni nde kuna na likolo bato bazalaki kuna bazalaki na bakongo bazalaki na bamashete bazalaki na babunduki bazalaki na mbeli c'est-à-dire mutu nyonso tu mpa te obuta kuna bakutala mikanda na yo wana na sende ezali sika bato bazali kokotela eh bien bati bato bazali kokontrole bapapier me na ntina na papier wana nga na yibi yango te bazali kokontrole bapapier eh bien soko papier na yo ezali noki balekisi yo obuti okomi kuna na likolo na mire yo mpe oke okamata masiete ou bien oke okamata bunduki oke okamata swate eloko nini kaka oyo okokoboma mutu pate abuta na makasi te mais il faut boleka na porte wana eh bien ya solo bato mingi balobi nga na yibi kunage tango abuti kuna na likolo mpa teleka bakamati kaka lobongo bakati ali akwei na mai kokufa na ye nyonso tu wana na tongo nalobi ndoto yango na bobe asika mama batata na bamama mais nzambe aza koluka na eloko nini na pai na biso ntango oyo ekokaki nde ntango na biso nde tosepela kasi ti lelo tozali kodependre na bato mosusu tozali na likambo moko te mayela matunda kasi mayela na biso mazali eloko pamba lelo oyo tozali na pasi tala na mokili mo afrike tala kaka esika bato mwindu bazali mpasi tozali na biso bainstrument po ate tosala likambo ya biso moko moye te avant nalata elamba ifo mondele abongisela ngai nalobaki yango mokolo wana soko mondele alakisaka biso tayere te ndenge nini tozali soko ndenge nini tozali kolataka na ntango nayibi te soko mondele alakisaka ngai ndenge ya kosala bameuble te ndenge nini tozali kobwanda ndenge na bakoko ube tokomandaka bakiti na biso bele na pai na bango na puto tata na bamama topika pende ezali dérangement mingi ntango nyonso tokendaka na basoire obie tokendaka na babondeli bato mingi bamoni yango ntina te tokotala kaka makolo mikoya nani ayibaka nde bouleversement ya ndenge boye ekokozala na kati na mokili ezali kaka na mazairi te mokili mobimba bouleversement ekoti mais tozali koyiba ntina na likambo te malgré tolobaki na bino na sanza ya na mbula elekaki na ntango toya kotikala wa sanza mitano tolobaki ete nzambe akusukuma mokili nzambe asukumi mokili mpo ate ezala stable ntango oyo il faut toluka nzela soko boye ete mpasi ezali
Le moment actuel comme maillon de la chaîne entre le passé et l'avenir ne se laisse pas facilement dominer par un simple discours d'intention, car sont incapables d'œuvrer dans le chantier de la décolonisation ceux qui refusent de reconnaître leurs erreurs. D'où il appartient aux Africains aujourd'hui de parler de Simo Kimbangu avec conviction pour libérer leur conscience et témoigner par le fait au monde que la collaboration la plus loyale ne peut s'établir qu'à partir d'un attachement profond à la vérité, même si celle-ci doit heurter un certain nombre de personnes. Bamama batata bandimba baba Simo Kimbangu. Tokomi lelo le 8 décembre 1991. Biloko mibale oyo nzambe yati esika moko bikotongosaka biso nzutu pe na molimo. Biloko mibale oyo kubunda oyo elingi molimo musuni alingi yango te, oyo elingi mpe musuni molimo alingi yango te. Banda ntango wana bango mibale bitumba mingi nde tolongisi musuni, kasi banda tolongisi musuni mpasi ye pamba te musuni ezali kaka mabele ndenge nzambe asalaka biso. Tosala mutu na lolenge na biso mabele yakamataka ezali yo solo, batu bandimi yango te, kasi ezali yo yango wana omonani nde eloko ezangi ntina. Malgré mayela matundi na yo, malgré oke koyekola ndenge na ndenge po ate okomble le vide, kasi okomonana kaka solo eloko ezali na yo te. Biso moko mpe tozali komona vide eza na biso, kasi tozali koluka nzela te mpo na nini vide wana tokomble yango te. Ekokaki ete tomoni vide na kati na ndako na yo nde eloko moko ezangi, okoluka nzela mpo ate okomplete eloko wana mpo ate ndako na yo ezala vraiment complète. Kasi moyen ezali te, totiki vide wana. Biloko mosusu tokoluka, kasi oyo vide ezali constate na yo moko ozali komonaka yango, kasi ozali koleka kaka omoni oleki na yo malgré ezali likambo moko ezangi yo. Makambo mosusu wana koluka nzela mpenza makasi mpo ate obongisa, kasi okuti wana moyen te tika totikala na biso boye. Or toko kotikala kaka boye te, soko tokotikala kaka boye baninga. Donc tina tosengelaka indépendance toyibi yango te, soko tosengaka indépendance po ate tozala libre, po ate tomikokisa biso moko, tomimonaka nde tozalaki capable nde tomisalila biso moko e tomikokisa biso moko. Kasi tina mokolo mwa lelo tozali kaka ndenge wana. Eloko nini ezangi biso? Eloko moko ezali eloko moke, ezali eloko moke, kasi ndenge tosi tolobili omoni biloko munene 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 ezangi na kati na ndako, meme soko yango ezali kokute bamiliard, okoluka nzela mpo ate osumba yango obongisa ndako na yo. Kasi eloko moke moyen te, yango wana mpasi ezali na mutu mwindo. Solo tozali na mpasi biso bato mwindo, tozali na mawa,
tozali na mawapo na nini tina mokolo malelo la paix ezangi biso tambola kaka na kati na Afrique obe tambola esika nyonso tu muntu mwindo azali la paix ezangi ye pona nini pona petit vide wana to komble yango nanu te banda tango wana tozali na biso bamitela ngano eloko nyonso tu izali na biso mpusa ifo muninga asali na biso tokenda kusumba yango mpe ifo luka mbongo ya devise yango mpe izali na biso te me biloko oyo ezali kokote biso bamiliard tosumbi kasi oyo eloko moke ezali kaka volonté na yo moyen ya kusumba yango ezali te to comble vide ino to comble vide wana moyen te yango wana sikasika tozali ta mpasi solo lelo kolia na mutu ekomi mpasi me biloko nini ezangi biso fufu ezali eloko yo moko okolonaka masango nguba loso soko biloko nini oyo tokoliaka biso moko tokolonaka me mpwana nini ekumi ntalo entraînement oyo tozwi nakanisi pesi bato bayele ezali période de transition indispensable me biso moko tozali koyiba ntina te tokomble mwa vide moke wana ezali oyo bavide monene moto ake kosumba voiture de la haute luxe écoute énormément cher kasi apréféré kosumba voiture wana olie aluka nano akomble vide wana ezali na biso mutu na mutu aluka nzela akomble vide mwana papa simo kimbango tozali kokende le 8 décembre lelo dimanche prochain le 15 dimanche en 8 tokomi le 22 bapapa bamama mbula yango oyo ezali kosila moko na moko abanda kosala bilan na ye soko totali makambo azali koleka na kati na mokili nde ekokaki koretarde quelquefois makambo mosusu oyo ezalaka na biso na kati na mitima likambo na likambo ekozalaka na ntina na yango tozali kokende toza koluka nzela mpo ate tokoma bato eske tozalaka banyama te tozalaka banyama te kasi eloko kaka moko wana moke ezangi biso yesu apesi biso mpenza exemple kitoko e bato oyo batangaka bible ndenge naokaki na parlementaire moko alobi ezali bapaster mosusu atangi verset moko biblique esili abandi kosala commentaire ya solo nalandaka ye na télévision bapaster mosusu atangi verset moko asali commentaire nakanisi na ye malamu nde otanga chapitre mobimba oyo moke okoki kobomba yango te esikasika yo olingi batangela chapitre mobimba po ate badevelope okoretenir eloko nini ya solo vide ezali esika wana otali toluki kaka eloko monene
yango wana tozali kosetarde na baposition na biso négative yango wana nde tozali komona bolamu te oyo eloko monene yango wana nde oza kolinga oyo ya moke moyen te mais comble d'abord le vide il faut comprendre le verset wana même na verset wana soko ezalaka na ba phrase mine tala na phrase moko yango elobi na nini kasi ya critique pamba te pase mosusu atangaka verset moko esili asali commentaire bapapa bamama tozali na ntango oyo ya transition ya solo periode tozali yango ezali periode ya pasi kasi ezalaka na yo na ngai nécessaire muntu mwindo alongwa wapi question na ngai na kopesaka yango mbala na mbala muntu mwindu alongwa wapi otali magorodo misatu bakaina nganga tata na mama bato amemaki mwana na bango pamba te bamonaki ete mwana na bango balokaka ye pamba te miso na ye malekaki libanda e bango moko basala komitela te bele mokolo oyo nganga kisi akamati décision allez tika tokamata talatala bovwana na bawana bopimisa miso na bino mpenza bofikise ngai yawa me ntango na kopeta signal na ngai wana bofungola miso na bino ntango bamitalaki bango misatu tata na mama badécouvrir ke bango misatu miso na bango ezali kaka ndenge moko ezali ya kobima libanda moto mwindo alongwa wapi tozali kokende periode tozali na yango soko yango ezali te moyen ya kodiscerne na likambo ya kitoko na likambo ya mabe moyen ezali na yo te me ntango oyo bobali komona batata na bamama totambola na bolingo totambola na mibeko totambola na misala na biso kolonga na biso ezali sur bato baseki biso bato basakani biso bato balukili biso nzela ya ndenge na ndenge tina mokolo mwa lelo kasi ndenge tolobi ete solo ekobongwanaka na yango lokuta te elokuta mpe ekobongwanaka solo te nzambe akozala satana te ni satana azala nzambe nzambe akotikala nzambe satana akotikala satana esika wana kamata eloko wana eza kolukwaka nzila ete tokomble vide wana bolingo mibeko misala lelo oyo tokomi bamitelangano moyen eza na biso te mayele mazangi te tozali na mayele français toyibi yango malamu ki anglais espagnol allemand russe ngongo nini lisusu tobosani biloko monene wana totondi na yango kasi eloko moke moyen todécouvrir yango ezali te yango wana ezali kobundisa biso lelo tokomi bamitelangano sakwa fufu 2 millions na ntina nini loso yango ezali yango te nde tokenda kolukaka nzela tokenda kokomanda yango soko na esika nini maboko maza na biso etoyibi kolona bankoko na biso bango bakotaki kalasi te kasi basali mosala oyo biso bato bakoti kalasi tosali te
tata penge tango ate biso alobaka ete nyoka ayibi kutunga ndako te me mingi toyibaki yango te mingi na kati na biso toyibaki te nde nyoka ayibi kutunga ndako te me moko te oyo akolobi ete nyoka ayibi kutunga ndako moto ayibi likambo ndenge wana azali te mpona nini nasi natali nalobi ya solo banyoka nyonso tu okoda kokutana na ye na ndako moninga asalelaka ye il vient chercher automatiquement pamba te ye azali na makasi na ye meme akutana bino kuna 10 akopanza bino mpamba te bino moko ntango bokomona ye bolobi serpent azalaka mabe acharge ndako na bino abimisi bino ye afandi banyoka oyo kotambolaka likolo amoni ndako ndeke asali ale yake kokota yango avandi ne wana bandeke mosusu na peke na bango bakutima na libulu munene ya profond na kati na nzete ya mobiso akoti kuna na kati me soko nyoka ye aye kokutana ekumi sheje na ye ndeke wana ekumi eloko na ye ya kolia soko ndeke wana aza mayele akimi na ye ndako wana ezali ya ye ya ndeke lisusu te ndeke mpe mwa ye kokota yango ezali te bandeke makasi bazali oyo bakobundisaka mpe nyoka aye kokutana wana akati ye bandeke wana bazali kasi bamosusu bazalaka faible akoti kaka vandi na ye oyo banyoka bakotambolaka bene na se teleke vipere ayibi na ye komata te kasi akuti ndenge kamarani na biso tutu atungaki ndako na ye ndako wana nde ezalaka bamoto ya vipere mingi ndako na bango ifo mpuku atungila ye obieni ama mosusu atungili ye akei kosheje kuna me babowa azali monene kasi ayibi kutunga ndako te masese wana ezala na bino vraiment na kati na bakaye na bino ezali nécessaire ntango oyo tozala komona ete haja ya afrique ekomimitelangano l'afrique tokomi na pasi moyen ya kookana na biso lisusu ezali te mpona nini eloko wana moke ezangi biso yo moto ozalaki yango ozalaki na yango okimise yango sikasika wa nzambe apesi yo nzela ale zala na bolingo zala na mibeko zala na misala na kujungisela bino eloko wana tomoni be bato wana bazali zoba bakembangisa vraiment ndenge nini wana maka solo ekomonana etikali na yo na ngai moke etikali moke okomona nde solo ekobima pamba te nzambe akosaka na ye te tokomi penipeni alobi na biso tosenga ye bolimbisi tosenga bolimbisi likambo yango ezali biso bamosusu moye te ekomi tribunal na kati na mitima na biso moninga lingola kaka likambo moke kaka esika wana bongise yango nzambe apesi yo yango yokudécouvrir réalité ya likambo kasi moyen ezali te soko tosenge na biso bolimbisi te tokotikala kaka ndenge boye. D'ailleurs, la nouvelle colonisation de 300 ans. Alors, colonisation wana ezala la plus terrible. Oyo tomonaki yango ezani yango likambo te. Me wana ekoya sima ekozala na yo pasi. Mpona nini ekozala na yo pasi? Mingi tobotami sima na 60 toyibi na biso colonisation te.
Alors boye koli bo kota ba université ke kota ko ba université na Putu kota ba université wana kati na Afrika to boli bo kilimo bi mapato kana kuloka kakala sa munene bakala sa munene to koti yango to silisi to jonge wana kati na kilimo biso kasi eloko nini to sala eloko te bana nini eloko moke to néglige yango ndo wana ezali kaka tout à fait secondaire ebe to mesani kutambula ndenge wana badatangu wana toka matakabele mayela muntu wana soko toji mayela na ye ebe to kwa kusala oji mayela na ye ovandi wana otikale kaka éternellement sika wana bana nini okay ko copier bêtement ce que les autres font badatangu wana to comme une passe lelo yo kolela to tia mulende to mibongisa to préparer to senga bulimbisi so to senga bulimbisi ya solo nzabe ko kana bisuma wa ma se to kuluka to jwango yezo libili biso bolo kali boso boko jubari kolo yo luki yango baseki yo yango ba yakuchola kayo ba papa ba mama na kanisi to tia mulende to mibongisa yo okolonga na yo kaka badinga te nzabe ati apesi biso eloko wana likambo esili bawo nyonso bakotola kabiso okomona bango ga mokolo mosusu batata na bamama tobanga na biso te tokolonga tokani kimbandi c'est ça la fière oponi nzila na yo na tango oyo ozali batu bacholi yo batu bafingi yo batu baza kusekaka yo kubanga na yo te eloko ezali na yo bango baleki kukima kabangu kunuka keloko munene kuna torke likambo etikale oyo mwana papa Simoki Mbangu azali mwana papa Simoki Mbangu jange na kaka te madura azali mwana papa Simoki Mbangu mkoko azali mwana papa Simoki Mbangu Pision se tozalewa tozali bana nani donc mwana papa Simoki Mbangu dikambo izali na yo kubanga na yo te akamati ba avyo ya ndengi na ndengi bakamati soko biloko nini babato ndengi na ndengi bakai ke kulukaka bake ukamata biloko munene kasi bakuma azali kaka digororo wo atungi ni kimeso kaka tengo wana yi kasi bamiiba katende bazali kaka digorolo kasi biloko nzila biloko munene wo chikona na katana ndako na yo kasi biloko muke kuluka yango te timbagi sa vwandi de bezanie avwandi abundi ki makulu na ya zara kutala kabaza kuleka ka 80 à l'heure oh timbagi so ye kubanga na yote luka belebo konje modi kolo masa makopesa manayo yezo apesi bisu de kambwana ezali visekite ezali ndenga wana kubanga na yote kolonga na bisu esi 10 toko sepela kaka malgré to chola mi malgré ko finga ba mukolo na ibite soko mukolo ko de kaka ngai ne ba finga ngai na banda kwa batute na ibite eko ko lekate kasina ko kana ndako na bango te eloko nini pamba tena vuadi de eloko moke oyo bango pate bakuma eloko moke oyo akamati 80 à l'heure nantila pana nini akaenda kunuka biloko munene tango bakupandi sai tala ivuadi kuna tala kuna akutala azale kaka ndenge wana digorolo kaka uono mpangu otali donc mama tata kubanga na yote ezali tango na yo bakoya kunuka iloko muke wana eloko muke bumba yango malamu tata mama mwana papa Simoki Mbangu to bumba yango malamu tokolonga na bisu kaka balinga te bisu tokolonga
tata mama mwana professeur Mokimbangu tobanga na biso te tokolonga tosi tolongaki deja kasi oyo ezali kaka étape ya kutala bandimi nani wana azalaka mondimi nani wana tozalaka bahypocrite nyingi tosi tojungi nsima ndi ngumba yango mpe mpasi ezalaka boye soki ezalaka boye te bato wana kubanga na yo te ntango bakona kokutana kuna yo si oleki ye mutu natikaki nsima sinde bongo bapapa bamama ngasi na solo na bino mwa mingi totia molene tosi tolongi na biso tokozwa eloko wana toja kojela kangama na eloko moke wana kuluka na yo kuna biloko munene wana te yoko kusuba biloko munene oyo ya moke otiki yango bamama mkutu bakulamba azali na ngombe ya kitoko wana obi aza na suso obi nyama mosusu obi mbisi kasi biloko wana bongisa kitoko kasi Mungu aizanga ezali eloko moke biloko yango ezala kitoko lisusu oyo ezali na yo eleki Mungu eleki miaka biloko nyonso tu kasi bango baleki pe kosumba soko elephant atia na nzungu ye moko alia tolo ka liboso bokonso na likolo na silisi wana na kome Comme il plaît, l'acculturation vise le déséquilibre mental ou spirituel de l'homme avant de pouvoir l'achever physiquement. Cette réalité qui a fait du chemin pendant plusieurs siècles en Afrique noire, en la sujettissant sous toutes ses formes, a été battue en brèche par Simon Kimbangu, dont l'extraordinaire qualité de meneur d'homme fait école et est un signe déterminant pour le progrès de l'homme africain. Le roi des Belges Baudouin Ier, seul devant sa conscience, avait tenté de rétablir la vérité en disant à Papa Diangenda de faire le travail de son père comme lui-même l'avait fait. Fin de citation. Un tel aveu ne peut que susciter une question. Pourquoi l'a-t-on arrêté? Mystère. C'est moi qui parle de la motilité. Quand tu prends le niveau là, tu as passe. Le roi Baudouin, mon appelle ça qu'il y a une médaille. Après, il y a une médaille à commandeur. Dans le Sénégal, commandeur, aye ko embrasser ngai alubi na ngai ete eminence sala musala na tata na yo ndenge ya saraki yango olubi nini eminence sala musala na yo ndenge tata na yo asalaki yango alubi mais sa majesté mais ekomi na ngai surprise olobi na sala musala na ngai ndenge tata na ngai asalaki yango faites le travail de votre père comme lui-même l'avait fait. Sa majesté, mais pourquoi vous l'avez arrêté? Attention, au Bouzani, puis nous vous allons que baumbu. Il faut au kanga tata na yo pas battre mon client surtout ce que prophète Abimi c'est fini mon kilwana bakumona poelele. Otade yamwa ndeto kanga tata na yo. Sika bozali indépendant yamwa ndé sala ndenge bino bolingi mukili muzana mabino. Donc mukili yonso soko prophète Abimi mukili wana bango bakumona pwelele yamana bokanga kitata ndi ya solo tozala ke peuple colonisé
tokokuko pesa bino nzila tende ye adomine biso yango na nde tokangaka simana yango bozali wapi sekaseka seka muna leka bozalaka na tango totiki bim donc baninga mukumba ezali na biso mukumba monene nzambe apesi biso mukana matata nzambe elobaka boye na pesi mosala na bato mpo ate bamone na yango mpasi nzambe apesi mosala na yo na ngai mpo ate tomone na yango mpasi totonga lingumba ya suka eli mosato bapesa na yo zoba boye yakida zoba boye nzambe apesi mokuma ndenge wana ekokaki nde epesa mwana na biso tata pe na 1921 tango abade avant d'ailleurs tango wana ngana butamina note mais tango oyo nzambe alubi ete ale yo na mwana kende na sala kiboyo kasi batu babebisi sikasikawa na poni yo pate osala musala mangai tata alubi ngai na yekole na ngai te ngana yekole te ndenge ni opesa ngao kamata batata passer batudu kona nango melute ndei bawana te yo kaka ezalaka secret ibana ndo kamata tanzambe ezalaka secret tango ko kake alinga te musala ibana nkono yesu mtango moni nde kuluze zale kuya tata soko moye ezali tikatele kabo epai mosu yango yekaka sokonga na pasuka ke lunge na kimaki mokolo yo papa lumina ngainde rien à faire yeso lumina ngai yo mutuko remplacer ngai papa tika makambo boye papa pardon kulubali kama denga wana te na remplacer yo ndenge ni nde olinga te mangonga na nzambe lumina ngai yo ko remplacer ngai Oui, la foi instaure parmi le chrétien la longue patience, la confiance en soi, la liberté devant les situations sociales, de façon à créer des modèles capables de fabriquer un avenir meilleur. Car c'est lui qui sait qu'un jour le Seigneur séchera les larmes de ses enfants, ne peut se permettre que les larmes des opprimés, des infortunés, des nécessités puissent continuer à couler au pied de la colline d'espoir. Et celui qui sait que l'ennemi du bien sera vaincu s'opposera avec confiance toujours renouvelée au mal sous toutes ses formes. Oui, il faut connaître la maison de son Père. Lelo engindi fajoye lelo engindi moyete biso kumba ba arbitre totala mina biso wana za kunimba kana biso tozala kutalaka tozala kokana wapi simba kuna pa moyen simba kuna pa moyen Mumeli amasanga eso yango etumba biso betumba minano te aye kimbangiso ye Mumeli amasanga nakanisi bobusa na erika mbongo bobu mbaka yango malamu tango yo makambo yonso tuwane kumonana
tangwa na kutuna bino bomoni soko bomonite lelo yo makama kumi ndenge mususu yangwana batata na mama tozali kokende kiti seno mitima boza la bana papa simoki mbango mpwate boyiba ndako na ye na lubise kuna lubite tangwa kuyiba kanda kwa papa yangoyi yo zara kamwana na ye yiba ndako na ye pamba te malamu ndeto sala elan biso totera mikaka alelungwa dingumba batu muindo boko kaka seko boko kaka te tina mokolo malelo toto sala arbitre di esengo ya iyo muntu muindo za kuluba o dingumba batu muindo iyo moko muindo okukenda wapye kiate yo soto wana izalia yote kama ta iloko na yo ibanda kwa ya papa simoki bangu kwanda kandi ya kukotsho yo siga ilaka ekasi ngai na kada kata tu bangu mana di bakimbagise I batongo frema di boma iloko nini mukonshana bangu ko pesa ka bangu boko kaka soko boko kaka te bobanga na binute tokolonga na bisukaka etikali muke nani bayemba kanzembe wana jeteki yemana na waka nanzembe na wana balbiete papa zali satana kasi tulingana kate satana nangayo zala kandeng mususu sono bajila mokolo mususu tangu bakubima maseke tekutala tangu ana mwairi susu te mingi bakukanga mana matalanzemba boyibi angwe oyo babenga kabretele mutu alati pantalon ale akamati bretelle ali utia hii ceinture te akamati bretelle matalanzemba etikali muke makamwana makumona na batata na mama ya solo tobanga te